Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo Avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo Avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya nkasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya Bangkoko Mbote bana ya mboka bana ya RDC Congo Kinshasa esika bozali bino nyonso mbote mbote lisusu na poko na lelo na 1 heure avec JGK na ndenge tovandaka na ndenge ya confinement mikolo eza mode ya confinement ndenge tozosalela misala na bamoyen nyonso de bord oyo tokozala na yango mbote mingi na bino bayebo pesaka biso ngonga na bino bayebo yambaka biso na bandako na bino ndenge tobetaka porte ezalaka choix na bino ya kondima to ya kondima te me oyo bayambaka biso mpenza na bopeto na bosembo matondo na poko na lelo tokolobela bandeko na biso oyo bazali na ngambo oyo mikolo na banza bato mingi babanda komitu na mais qu'est-ce qui se passe tokozongela yango na mais yambo tokende encore une fois tozali kosenga na bana ya mboka oyo balandaka biso balingaka biso oyo nanu basalité geste oyo tozosenga les beaux gestes des gestes parfaits na mikolo oyo tozosenga na bino na bopeto na bosembo pe na bolingo nyonso ya kosala nini ya ko aimer page na biso ya kosala nini ya ko souscrire na page na biso na ba site na biso et puis ya ko partager yango na bandeko oyo nanu ba yebi biso te ou bien balingo joa biso parce que ezali confinement ils ont kosala biso nanu donc tozali na ba moyen de bord oyo toza kosala mais yambo lisusu tolobaki lobi awa que bokozwa biso na ba application à partir ya ba phone na bino oui et si tobandi na ba application ana okoki kolanda biso kolanda ba news na ba nouvelle na biso ba info na biso ba biloko nyonso komaka donc c'est question kaka osala nini ozwa application oyo télécharger yango epa na yo nde okobandola na biso na telefone na yo mais mingi plus na bato bazali na tablette Samsung na ba nini ba téléphone Android pona bato ya iPhone nde totala mais soko kei kuna soko zoluka biso komi UK Congo Voice na un mot nde ozo biso wana alors ekozala sengo mingi bolanda biso oyo azana mwa mayela ko bakisa libiso et puis lisusu tolobaki ke lokola musala ezokende ba sponsor ba soutien ou ba lingi ba publicité bo benga biso ou bien ce que monique okoki ko sala geste na yo PayPal na biso zana pona ko tela biso moi makuta oyo tokoyoka na ou bien oyo ko linga ko pesa soko zali don tokoboya te yango tokbandi poko na biso na moi na lelo ya kotuna eloko nini ndeko na biso oyo batu mingi batunaki mikolo yo longi ne mwana nsemi aza koluka Kevin mwana nsemi et puis totala pe moi mbilingo ezolikana ba adepte ya BDK totala ndenge tokende mais avant de kende wana lisusu naza na eloko moko lobi na émission à lobi
Natango tolobelaki makambo ya ndeko Deo Rugweza tolobaki que azalaki DG na OGEFREM non na OFIDA bolimbisi mingi soki to pesaki information mais quelque part to déroutaki mwa muke OGEFREM na OFIDA ekeseni donc ye azalaki DG na OFIDA oyo koma DGDA. En tout cas, bolimbisi mingi na ba nyonso oyo bazwaki mwa émission à lobby. Soki lokola ndeko mususu atunaki yango ayoki biso wate meka ko passer sango kenon ba corriger yango. Bolimbisi pe na bakolo bakombo ya ba compagnie wana. Alors na poko na lelo tozali na ndeko na biso Mbutangimbi oyo totika mwa kala mais confirmé sali que tozwaye quand même. Mbutangimbi yenge. Amba yenge na baye onisipazali kolanda biso na remercie mingi na occasion opesi ngai naleka lisusu liboso na yo mpe na baye oyo balandaka yo vraiment merci mingi matondo mingi napesi yo ndenge biso tolobaka tatanzana mpongo asakumu na yo apambola yo libota na yo na moma oyo difficile tozali nango ya confinement donc napesi bino yenge kina pe boboto ezala na yo ezala pe na baye oyo nyonso bazali kolanda biso na pokwa na lelo pe na mokolo na lelo ça débat oyo eleko nangama émission ya lelo vraiment matondo mbuta mutu na yenge na yo lisusu matondo mingi yenge kuna na esika yo ozali yenge na bandeko nyonso mbuta mwa mikolo eleki basanza eleki peut-être mbula momia tozokende toyoki nano te ndenge nini mouvement eza kokende na mboka kuna état de santé nano ya lingomba kuna ezali ndenge nini matondo muta mutu ndenge ozokoloka kaka bandungunungu ndenge ezali koleka bon yango biso tozali bangunza tolingaka toujours tomema mwa moke lumière bien lisungi esika mwa kokoso ezali na bonzambe ya bakoko na biso oyebi bien na bukongo ou bien na philosophie ya bukongo ya biso bato moyindo tozalaka toujours na angle moko babengaka kinzoni yango si vous allez chez les bakongo en particulier pe na bayindo nyonso tout en général tozalaka na kinzoni na bamoma nyonso tout nakobotama mwasi so yake kobala tokozala kinzonzi mwasi mpe so yake libala azokobota te po bato bambuta bakomanda basolola bayeba soki tokufeli tozala kinzonzi donc na bamoma nyonso bomoi na biso komaladi mpe soki ye tozala oyo babengi kinzonzi donc toza na façon na biso oyo biso tolukaka korésoudre baproblème po kasi baye bazali bato bazali bakokoso mabunga baproblème ezangaka te donc na koluka moyene biso tosongola na angle moko oyo kokomema biso na kinzonzi si toza na baproblème to bakorésoudre yango oye to banda koenregistre bamort d'homme oyo na bobiso na culture na biso eza pena malamu te na libota na tanda bato ntango bazali kokufa elemaka bambele ebele donc na cadre wana na kolinga tosolola na ntina etali lelo matondo mingi mbuta ok tokosolola na ndenge ya ozali wana en tant que ngunza oye kopesa biso sango olobi kinzonzi toyebi ke wana eza culture bantou peut-être pas partout mais pour la majorité ya mboka c'est vrai kinzonzi esalami mingi na longi ne monansemi kinzonzi esalamaki même tomonaki na bozongi na ye na scène publique na ndeko lenga nkoi kinzonzi esalama na ntango nyonso aza kosilika yambo tokende mosika mbuta soki okoki koyebisa biso koyebisa bana ya mboka eloko nini mpenza ne mwana nsemi aza koreproche na bana mboka parce que aza kotomboka mingi eloko nini aza korevendike mpe eloko nini azolinga kokoma na yango oza na ngonga na yo nano ata 3-4 minutes olimbolela biso matondo mbuta mutu na ngai kitamba vraiment matondo
problème ya ne mwanda nseni ndenge biso toyebi yango tolekaki mpe mwa mingi esika na yo na etando ya Congo Central mpe na oyo mingi balandaki biso batiaki matoi koluka oyo ezalaki pasi na moma wana na arrestation ya ne mwanda nseni mpe kokende na ye na prison mpe na kobunga na ye bamvula mibale mobimba. Vraiment, nakozakisa matondo d'abord epai na yo mbuta muntu na biso Jean Kikamba opesaki biso etando na yo opesaki biso temps mpe na lisungi ya monene oyo opesaki biso. Vraiment, soki moto apesi yo mwa moke bapesi yo mai kozanga te ya kozongisa matondo. Na profite na occasion oyo oyo nyonso tu bayaki koporte biso main forte na moment difficile oyo ezalaki na ngonga wana tokoprofite na moment oyo ya kopesa bango vraiment matondo na lisungi na baintervention quelque soit na réseaux sociaux mpe na baetando ya ndenge na ndenge vraiment matondo na yango. Alors problème ya longi ebandi taka lelo te donc longi ne mwanda nseni tokozonga mwa moke na histoire tomonaki me mwanda nseni longi ya Congo me makandala oyo azalaki député national na législature ya liboso donc ya 2006 2011 ya 2011 te na oyo eyaki kosila na 2000 je crois de 18 ekomaki na moment moko oyo ntango mandat deuxième mandat ndenge constitution ya mboka na biso ezokosenga deuxième mandat ya mbuta muntu Kabila Kabange ekomaki na suka mwa ndungu ezalaki na mboka omonaki bamakambo ebele elekaki na kino etali bapoliticien po ke mbuta muntu Kabila azwa lisusu troisième mandat na ye te. Tomonaki bapoliticien bakendaki besika ebele barene ezalaki na bageval tout ça mais toyeli komona matata pene ezalaki na mboka mokonzi ya mboka na ntango wana mbuta Kabila abengisaki bato na ntina etali concertation na kati ya concertation na mbuta muntu tomonaki bayi mboka bangana mayele ya ndenge na ndenge bayaki korépondre na invitation wana kosi nyonso ya société ezalaki représente tomoni banganga nzambe ya bamuntu tomonaki mpe banganga nzambe ya bamusulman banganga nzambe ya l'église de réveil banganga nzambe ya bakimbangiste mpe banganga nzambe ya lolenge na lenge balekaki kokutana na mokonzi ya mboka. Pe kote bayi politique tomonaki mpe bapoliticien mpe ya ndenge na ndenge bakutanaki toute tendance confondue. D'accord. Il y a opposition, opposition on va comme pluriel, opposition républicaine, il y a ndenge na ndenge les kanaki ya kutana. Côté pe ya pouvoir en place, tout le monde a qui mouvance présidentielle, l'état qui peut moto ya kopesa makanisi na ye pa ya mokonzi mboka. Mais problème ya mokonzi mboka ezalaki nini? Peut-être ezalaki na posa na ye. Mais pour la communauté kimia, tout le monde a dit la seule personne oyo ayaki kopesa kokokisa posa ya mbuta muntu Kabila ezalaki ne mwanda nseni. C'est-à-dire ayaki na liloba oyo etini etalaki glissement. Awa nazali kolobela na tini etali ke nakolobela eloko yango na nsima nakontinue nano kopesa mwa explication. Tomonaki ne mwanda nseni aleki na 2015 apesaki position na ye oyo abengaki na tini etali glissement. Na kobima na ye asalaki mpe badéclaration oyo esengelaki asala badéclaration mais na badéclaration na ye bato mosusu basepelaki na yango bato mosusu basepelaki na yango tomonaki na exemple ti na Congo central kokeyaki na mwanda babambi ye mabanga kuna basepelaki na déclaration oyo asalaki te mais néanmoins na badéclaration oyo ezalaki na tini etali ke tokende na baélection mais tokoki kokende na baélection na lolenge oyo te tokende na baélection ezala malamu ezala non contesté mpe barésultat ya malamu mais eloko na nini kobeta sete awa na ningo olobela ezali nini
bango mibale na mbuta Kabila bavandaki mpe basololaki toyebi te nini basololaki nini balokanaki toyebi te me toza komona mbuta muntu Nemwa Nsemi longi ya Congo bayaki kobeba na matasi na ye mbuta Kabila abomi atumbi ndako na ye tomonaki bato bakufaki tomonaki oyo elekayaki me kokangama ya Nemwa Nsemi kobima bimi azali koreklame mbongo azali koreklame mingi epai ya mbuta Kabila mpe na eta congolais yango place motuna oyo bato na bwana esengeli totuna na musala oyo ye Nemwa Nsemi asalaki etanke citoyen congolais aza mpe na badroit na ye oyo kozala etanke député kokangama na ye ezalaki protéger te badroit na ye par exemple eza immunité parlementaire na ye alors na état de droit oyo esengeli ekota bato bayeba korespecte badroit mpe baprivilège ya moto na moto. D'accord. Moi moke nsima bolingisi na lombangu po 3 minutes na yo koki tozala moi moke nsima alors même en Nsemi tant que citoyen congolais ce que moi je vois aza koréclamer kaka oyo ezali badroit na ye esengeli état congolais. Pardon Mbuta badroit na ye en tant que parlementaire oyo amankaki na ntango arrestation na ye consort ou bien revendication badroit na ye oyo basololaki na Joseph Kabila na ntango basalaki ke andima glissement matondo yango omoni na ebandeli na yebisaki yo na culture na biso toza na oyo babeli kinzonzi esengeli olie ekoma na niveau oyo ekomeli esengeli gouvernement en place evanda etuna Nemwa Nsemi nini ezali po ba reconnaître badroit na ye mais aussi longtemps gouvernement aussi longtemps baye oyo bazali kotambusa biso bazali kozonga toza kokende na lolenge ya biso te ya culture na biso te ya kinzonzi place bafrustration ekozalaka place badege ekozalaka alors biso bangunza toza kosenga kinzonzi ezala entre Nemwa Nsemi na bayi oyo bazali kokamba mboka yango wana nde ya motuya mpona koevite badega oyo ebandi kosalama na mboka na biso parce que Nemwa Nsemi etake citoyen congolais aza mpe na badroit na ye ndenge ye moko aza koloba mbala mingi bato mosusu bazali na badroit ngai kaka nazali na badevoir d'accord bayi oyo bakosala kinzonzi batuna ye bapesa ye badroit na ye ayeba mpe badevoir na ye. Ok Mbuta tokokende mbangu na mwa deux questions yo avant tokota na oyo ya nini ya bitumba oyo tozo komona mikolo oyo ya liboso bandeko mingi balingi bayeba olobaki mbula mibale place ya bungaki ntango ye abimi tomoni baye kobima na ndeko Olenga Nkoy ndeko Olenga Nkoy alobaki ke touti kozwa ndeko na biso mosika wana okoki koyebisa biso wapi et puis soki bango bayebaki place ya banda kozala to ayaki koyeba bango kaka na ntango ye andimaki kobima wana eza maloba ya mbuta muntu Olenga Nkoy eza yende aza mie place ya kopesa eyano na maloba na ye d'accord mais oyo nga nazali koloba na motu ya eloko wana ezali boye congolais nyonso to selo constitution ya mboka ezali kopesa ye aza na droit ya protection aza na droit ya vie mpe aza na droit ya protection ezali devoir ya l'état ya koprotege babien mpe bacitoyen nyonso to bayi koyingela na etandobie na mboka oyo ye azali kokamba nakoki koloba yango wana ke Nemwa Nsemi mpe etant que citoyen congolais azali na droit ya kozala na protection ya mboka ya Congo. D'accord. Mais mpona koyeba esika oyo ye azalaki motuna wana ekozala malamu ya kotuna ye Nemwa Nsemi mpe ya kotuna mbuta mutu na biso Olenga Nkoy matondo tokozonga kaka mokolo mosusu oyebi ke ngai nazongaka toujours bien même mpa na yo même na bango moko ndenge olobi wana ya mibale Mbuta tomoni ke depuis longi Nemwa Nsemi azongi depuis azali wana c'est vrai olobi banini kinzonzi fo ezala
est-ce que il faut ezala kaka lokola na libala soki mobali ou bien mwasi oyo amoni ke eloko ezotambola te bitumba ba voisin ba famille bayaka kovandaka toujours basolola ou bien ye moko mpaka okozwa akende na yango na ndenge ya kinzonzi oli atiaka ba désordre ndenge aza kotia Matondo Matondo mutamutu na biso nyonso ndenge tozali kolanda tozali kotala tomoni ne mwana nsani kobima na ye abimaki mbuta muntu alobaki eloko moko ya motuya aye mpo na kimia aye kosangisa gauche mpe na droite. Alors question ya kotuna qu'est-ce qui a fait que me mwanda nsemi oyo ye ayaki koloba alobaki aye mpo na kimia lelo ekoma maloba benis na acte mosusu oyo ezokomona na terrain. Alors, question à Kotuna, peut-être qu'il y a Zokoloba. L'autre partie, nous Ezokoloba. Question à Kotuna, pourquoi l'autre partie est Zokoloba? Mais nous, ce que nous voyons dans l'autre partie, c'est ça, la mort d'hommes de part et d'autre. On a Kimbunza Pendé, Zalaka, Malamu Penza Penzate. Donc nous attendons les déclarations, il y a même dans ce première déclaration, il a sorti dans le qu'il est venu pour la paix. Il est venu la gauche et comme la droite. Alors, déclaration à l'autre temps, donc le pouvoir en place. Et lobby mini n'a pas déclaration où il y a né mon enseigne pour l'anelo a changé arme d'épaule. Donc, j'appelle tout là, il y a Baïmbo Kabatuna. Et là, comme il président, ils ont d'accord. Matondo Mbuta, bon, pendant que Nembango ebi ta confinement exactement mukuse to remarqué lisusu si patomoni mikolo okaka oyo lobi na lobi okuna ba affrontement et salami lisusu entre ba partisans et ba fidèles ba adeptes et BDK BDM na ba force de l'ordre to mona ki lobi ba lobi na ki na matadi bobenga onini ki bala matadi ba sala ki matadi ki bala merci merci na bana mboka ba komba ngotala matadi ki bala moi ba affrontement salamaki na kisantu salamaki to tanga ki pe ba lobi na chela na boma na manianga kuna ba depte ya beleka ba koma yiko boma batu ba komi ko bengana batu baza ba non congolais à Congo central. Qu'est-ce qui se passe sur ko limbo la biso ya mboto ke na metu na Matondo? Bon, yango na lobaki ne bandeli quand tozoko longola esprit ya culture na biso na kolonga ko résoudre ba problème na biso to ko arriver na ba situation où au tangele biso awa yango nazoko zongela toujours nazoko senga na ba mbuta mutu ya ba Congo et pe ba leader nyonso tout ya ba Congo tout le cas ko résoudre problème na kinzonzi pour na éviter ba ka oyo tozana yango koyeba ba doléance ya bungi ya Congo. Oui, Mbuta, pardon. Yamboto kenena nous na ba doléance ou quoi? Est-ce que effectivement na munoko la bino bangunza ba fait wana reprocher na bino ezali ya solo ke bozo benga na batu bozo boma batu bozo tchaba désordre soki ndenge nini soki tokoko yoka na no parti wana. Matondo. Eloko Mbuta mutu eza pour na bangunza nyonso tout eloko peut-être faut koza na clair. Donc lelo tozoko lobela na kile tali ne mwanda nsemi donc ba bosenga na ye ba doléance na ye oyo esengeli ezala a koyoka eza koloba boye neti na libota be na ndako soki mwana azokolela butu mobimba akodéranger baparent akodéranger bandeko baza na ndako mpe akoarrive mpo adéranger bavoisin baboti bakoluka bayeba na ntina nini mwana oyo azokolela ngai personnellement naza nano na angle wana ke baboti bayeba mwana oyo azokolela ndenge nini na kolela ya mwana yango ekodérange bango moko baboti yango ekodérange bandeko mosusu mpe baza na libota
et pour arriver pour déranger ma voisin. D'accord. Na contexte wana butamo. D'accord. Na contexte wana peka kamwa na mususu ata leli bibombo pesi a continuer kolela mai a continuer kolela bosokoli a continuer kolela jusqu'au point que tata mususu be maman mususu ko bete bambata na likolo ya couche ou bien alors atiki alela pona nini asala nini mbuta vraiment na lombangu. Est-ce que ce qui le cola yé azana ba revendication na yé l'état azali wana pona ko pesa ba doléance wana. Est-ce qu'il faudrait que longi ne mwananse mi akoma kozua loi na maboko na emoko na moni ye na landi ba vidéo ntango aza koloba ke soki bayoki ngai te armée na ngai oyo physique ezali awa na armée céleste ezali awa na kotambola na kosala boye. Est-ce qu'il est propre na leader nyonso amoni qui n'est pas satisfait basala nini azua loi na maboko na emoko? Merci. Matondo mbuta mutu na ngai na kozonga sasa toujours na oyo na mbaki na yebandeli biso tozali kopone oyo na kinetali kosolola. Je crois bien même mwana nsemi toko tobengi kinzonzi. Je crois bien mwana nsemi koya na ye ya liboso ba déclaration na ye ayaki alobaki na kinetali pe aye na kimia aye ko consolider terme a utilisé ko consolider la paix. Donc ça veut dire que et ça le consolider ça comme le ciment on est kanisa kimia. Alors question ko tuna o pe biso no tozali ko tuna pourquoi mutu o ya lobaki ndengwana akoma na frustration ya koloba ba propos oyo olobi be kalani ke awawa. D'accord. C'est le ka mutuna avant Mbuta Ngimbi. Longi azali leader, Longi azali parlementaire, Ebi Mibeko, Longi azali moto parmi bateau. Est-ce que ceux qui azali satisfait de la volonté na ye, ou bien na désir na ye, ou bien na caprice na ye, il faut des cas où la loi na maboko na ye. Ceux qui azali bongo bamso basali en tant qu'homme de loi, akupon na ngonde ngenini. Na lomba ou pas minute ba dire aussi là. Ah, et motono butamutu mutuna na pena yenda kozala mieux placé yango nazo kozongela toujours na bakotolola place wana nde mutuna wana ekotuna maka epai na ye directement po ayandola biso pe na place wana tokoyeba oyo pena nini ezala motema na ye yango biso tozo kotinda gouvernement ya mboka baye oyo bazo kotambusa biso baya na kinzonzi ya kosolola. Ok. Il y a pour la répression. D'accord. Confinement ezali na mboka batu ya kamere bakei kotelema esika bayamaki mokonzi la bango kamere na parquet. Police epandi bango mais il n'y a eu pas mort d'homme. Mais pas il y a bama qu'est-ce ya bundidia Congo ba telemi bien entendu confirmé ezalaki ba telemi mais police eko panza bango il y a eu mort d'homme au moins sikoyo. Est-ce que ba résistant kito ba résistant kité? Donc voilà, il y a aussi dans zone de place ndé ba te singeli to vanda ba vanda ba muta ba vanda na ba ya ba vanda pour ba solola pour na ko éviter ba o ba bavir pe ba oyo na kabo ezoko ya na sima. D'accord. Mbuta, eloko akosala ezali boyi. Minute ezali na ebiteso technique kuna koko bongisa biso minute mosusu. Mais motuna nanga ezali boyi Mbuta. État de droit balobi e bandi na banza olandi dossier a Vital Kamerhe na bazoko sala nini bazoko pesa ba nini ba invitation ba kene na parquet. Les lots Longi a outa na prison, c'est vrai peut-être balongo la litige wana mais na ba dossier à lelo. Est-ce que tozoko banga te que lobby to sala nini to monake ba rappeler sous la justice? Mbuta muntu na tondo mingi na mutuna na yo. D'abord quand on demande na nsemi la justice ezali na ka moko politique. Bon, tout ça il y a eu des accords de Saint-Sylvestre. Tout ça n'a rien noté. Les politiciens, autant que sa politique, ni déco, d'accord, ils ont signé. Pour parler,
ne mwana nsemi ye moko alobaki toglisse mpe tokende na concertation pardon tokende na pourparler oyo ezala intercommunautaire na kati na yango mais politique eye kobimaki baki na Saint-Sylvestre baccord ya Saint-Sylvestre na kati ya baccord ya Saint-Sylvestre ezalaki nini ko amnistie ya baprisonnier politique nyonso y compris na ye ne Mwanda Nseme alors kozongisa ne Mwanda Nseme akende na prison mpona makambo elekaki na oyo bakangelaki akende na prison koki kosalama te pourquoi parce que baccord wana yango esalaki baélection lelo esalama baccord wana yango esalamaki 500 oyo papa na biso olenga nkoyo sokotambusa ezala créé baccord wana yango esalaki okoma na situation toza bango oyo alternance oyo toza kobenga alternance esalama na mboka donc soki un individu bien un autre citoyen azokokanisa ke na baesse ya nde Mwanda Nseme bakangelaki na prison koki kozongela yango na prison eza yango te ekoki kosalama te yango mais soki balobi bazwai na bafe oyo ezosalama sikoyo na incitation na violence na tribalisme ndenge baza koloba na meurtre mpo baza koaccuse yango na oyo ezosalama na bomba na tiela na nini est-ce que bokoreproche loi yango tozo koloba yango lisusu mbota muntu na ngai toza na posa selon notre tradition toyebaka korésoudre mpe baproblème na biso selon notre tradition toujours kosenga kinzonzi ezala d'accord et kozala malamu ya koevite badega ya mutuya ok mbuta tosala boye kanga wana totia mwa page ya publicité ezala na biso let's go matondo mingi to biso wana bana UK Congo Voice toujours à la page malgré confinement tozali toujours na Mbutangimbi oyo tozali na ye Mbutangimbi tozali kotuna est-ce que na état des choses tozali nango na ba revendication à longi oyo bakomi ko reprocher incitation à la violence na tribalisme na meurtre balobi na non originaire ya ba Congo est-ce que ce qui est lo justice c'est ça que etelemela lisusu longi bako reprocher justice parce que to moni état des droits bandi ko sala makambo to koma nango mwa muke na sima to tuna pe opinion na bino sur état des droits zo sala na ba dossier eza mikolo mais to kenena na longi est-ce que bande ko na biso ya BDK ya BDM bangunza bango no est-ce que bako silika te alors mutamutu na matondo na mutuna na yo matondo pe la bai o basoko landa biso na pourquoi na lelo bien na tongo na lelo ça dépend esika oyo bino bo oyo bino bozali na mutuna na mutamutu na kitamba mboka nyonso tu oyo pe yango ezala aspiration ane Mwanda Nseme ya kosenga te état de droit ezala bosenga na ye yango alobaka yango chaque fois il a remarqué que lui n'a que des droits par des devoirs pas de droits donc tant l'état de droit est na mboka et que ça la coûte malamu pour na ba droit na ye ezala respecter mutu nyonso tu aza censé lokola ne Mwanda Nseme que l'état de droit ezala établi na mboka mutu aliboso ko bénéficier na ezali bien Mbuta. Ben si quand on parce que jusque là on a vu confirmation té ce qui va fait oyo ezali reprocher kuna na Congo central ezali ba fait moreza concret ou bien za réel oyo que bande kona biso ya Congo central surtout ba dept ya BDK BDM bazali ko bengana bana ya mboka bazali ko bimisa bango libanda. Bon, là personnellement na information anate wana diundo informer ngai. Donc ça est loko biso to landa ba média tout ça musika na mboka to landa pe ba au juste qu'est-ce qui se passe mais na ba déclaration ya yene Mwanda Nseme eza o pe biso ba misusu tozo ko tala biso bangunza tozo ko senga ki ndenge nazo ko répéter kinzonzi ezala entre ne Mwanda Nseme na ba yi oyo bazali ko tambusa mboka na songeli pe lisusu na kobima na ye esika ye azalaki entre les cieux et la terre alors qu'il est venu pour consolider la paix
donc yango wana ekosenga bato bamuta na biso bayeba kovanda mpe bayeba kosolola mpona korésoudre baproblème badoléance mpe ya badekongo na kati ya congo central ezali ebele entre komona bacompagnie oyo eza na congo central oyo la population autochtone ya congo central donc les bakongo là où les gens qui sont nés et grandis dans le Congo central, bah, on se retrouver dans la plupart dans la compagnie. Donc, ça parmi les doléances, on est moins lancé dans le Sénat. Mais Mbouta, na dossier on a bolimbisi, na dossier on a, tout le monde que bande copé à Congo central, mususu bazali na province orientale, mususu pèse mingi na Kivu, kuna na Grand Kivu, bah mususu pe na se pas boye. Bandeko Bamboka on peut se retrouver parce que le système qui a été mis en place ils allaient qui a redéplacé ba tout pour la unité si ko soki pe kuna bango ba lobby que biso toujours comme on a clarté parce que bane Congo ba tondeli biso wa to benga na bango to boma bango est-ce que cause la justifier donc mutu eloko ya moto na lobaki ne bandeli na proposition oyo lobby et sengeli tango problème ezali ba tamboka ba vanda ba la kikongo ba lobaka bo bana ba tele bana ba sekole mutu mususu apesi argument na ye mutu mususu pe azala bapreuve amemi contre argument na ye yango en bref na philosophie na culture na biso babinga yango kinzonzi d'accord donc si longtemps ntango bato bazokosolola te bamela baargument entre autres oyo olobi solution ekozalama te. Ok, si je comprends bien la lecture à Makambo Lobby donc la revendication et frustration et toujours donc tant que longi ne monanse mi akozua satisfaction te na ba demande na yé donc attendons nous toujours na moi ba révolte na moi ba biloko moko ya modèle oyo eloko est très important pour tamuntu na ngai ndenge to mutu na peut-être ko yana ngona sina peut-être to ko aborder na chapitre et là jusqu'à état des droits tango au état des droits au mutu na mutu des peuples na peuple. Il faut, vous devez savoir na Congo, on a des peuples et des peuplades. Donc c'est une réalité, il y a Congo, on a des communautés. Donc Congo, la République démocratique du Congo, pardon, est une république. Ce n'est pas une nation. Et la République, ok. Pesaba na yamboka parce que na ebi ke ozaka na insistance na esika wana différence na mokuse entre république na nation please. Batondo république nation ezali lingomba ya batu oyo bazali na lokota moko bazali na lolenge na bango ya moko entre autres peut-être pe bakozala na bonzambe moko. Exemple. Pour former une nation. Alors, une république... Non, la nation, nous avons moins exemple. Nous avons par exemple la nation juive. Exemple. Ok, oh, d'accord. La nation juive, bango, bazali, eloko oyo esengisi bango ya mutuya, ezali bonzambe na bango yave, pe na lokota na bango ya bonzambe na bango yave, pe na culture na bango. Bon, kolia na bango kosha, ainsi de suite. Bon, la République, na rozonga, il va peut-être tout mutu et quoi ça kabiso ba congolais. Tu vas voir la différence entre une nation et une république. D'accord. La république, tout ça pardon, c'est ça. Okay. La république, tout ça na miguel pour la loi. Oyo la loi, oyo ezali likolo na bâtiment surtout. Na la république, slogan na ezali que nul n'est au-dessus de la loi. Donc, il y a mona photo ye barango. Tango na république mibeko ezokozala kotosa mate place mbeba ekokota bafrustration oyo nde tozokomona lelo ekobanda kosalama. Mbuta olobi matondo olobi eloko moko ke nul n'est au-dessus de la loi. Sikoyo ba revendication ya longi. Moi je ne pose que des questions. Et comme il semblait c'est long ba justicier ya mboka et comme il semblait comme être au-dessus de la loi. Ozomona te que république est en danger. Yango alobaki ntango eloko ya ndenge wana eye esengeli bayimboka bavanda basolola yango nazokoya toujours na komema mwa kimia lindalala ya kimia ke bavanda basolola ke bayeba eloko nini ezokotambola malamu te bosenga ya moto nini azali konoba. Imaginez-vous nakopesa mwa exemple oyo batu bazali kotraite ne mwanda nseme azali buto na liboma mais tozonga nano mwa moke nsima
tango mbuta muntu Kabila azalaki na baproblème oyo mboka ekomaki na mobulu me mutu oyo ayaki kobima apaisement ya kopone glissement emema baélection lelo oyo tokomi na yango tolemina na alternance ezalaki un fou entre guillemets oyo ane mwanda nsemu mais vous ne voyez pas soki tozongi na bokongo lisusu bateyi biso boye na mboka esengeli mutu aliboma bozala na ye moyibi bozala na ye po bokoyeba te na ntina na ntango oyo bokozala na besoin na bango basalela bika mosala. D'accord. Donc Mbuta, pardon. Ok, Mbuta. Donc, ce qui n'a dit bien, pour nous lando na bokebi, malgré que nous musika nangai, au lobby que longi ne monanse mi mutayaki na apaisement, ou ayaki na glissement, ou même na élection de zanango. Donc, on a biso que résultat de l'élection yo, tozalaki nango année passée, tozanango na pouvoir sikoyo, et zali glissement, glissons tous ensemble. Matondo mbuta monti na ngai. Alors, faut tozala franc, tomituna. Tango longe alobaki glissant tous ensemble. Ndele babosanaka. Maloba nini elobamaki na nsima sengaki oyo bakende na dialogue. Alors, na nsima na yango dialogue eyaki te oyo akanchachi oyo ya molefe kojo. Gouvernement ya badi bangebimaki na esikani soki na dialogue ya kojo te. Gouvernement ya Chibala ebimaki wapi soki na dialogue ya Saint-Sylvestre te. Okay. Alors, gouvernement nini yebisanga papa na ngai? Gouvernement nini esaisaki ba élection oyo mbuta mutu Faci Chilombo akomi mokonzi ya mboka soki ezalaki gouvernement ya Chibala te. Okay. Alors, ba gouvernement nyonso te euti na dialogue mais euti na dialogue te. D'accord. Donc, oyo pe euti na dialogue na ba accord, donc ils allaient toujours na glissons tous ensemble. Merci. Y compris Faci na moi na lelo, azali résultat ya glissement ya prôné par même Mwandansemi. D'accord. Yangwana ne Mwandansemi alobi que neve na ye atala makambo na sinota ko silika ko bengana ba neve na ye nyonso. Wana botu na ye moko botu na yoza journaliste ya munene. Mais malobane eza wana Mbuta, eza wana na yoki ye na landi na bokebi. Wana ako expliquer yo pena malamu na mozindo na yango. Ya baneve na ye. Ndenge nalobaki na République démocratique du Congo ezali constitué na ba peuple na ba peuple. D'accord. Matondo Mbuta. Alors, il faut que nous commençons à souka émission na biso to côté sans que tu opinion na yo en tant que Ngunza et puis en tant que Congolais. To monique dossier Vital Kamerhe ezo okende balobi président Faci atie état des droits yé moko na vidéo moko to landa ki alobayi ke non si yé moko il faut l'accès exemple soka l'accès exemple était même soko za master na ye soko to kwei. Alors, yo lecture na yo eza ndenge nini na makambo yo ba dossier yango balobi vraiment que ba détournement des fonds est colossal donc il faut quand même que la justice me ba comme otanga ma pesa biso na nous briefing na yo ndenge ozo la likambo matondo botaboto na ngai matondo na mutuno yo vraiment soki mutapesi yo mai faut koleka na logique nyonso kosenga matondo na acte. D'abord, bandeko, photo état de droit, ils allaient dans l'état d'esprit, ils allaient processus. Ils allaient là où ils allaient encore la moine à botanie, ils appellent aspiration, ils appellent idéal. Photo comprendre rien. Photo est sur l'état de droit, ils allaient qu'à dossier à détournement. Ils allaient dossier, il y a un état d'esprit d'abord. Ils appellent processus, ils ont là. Et ce n'est pas moi que ça a mis deuxième pas et ça là-bas. Ils ont été telle ma place moko. Ils ont été état de droit entre guillemets pour résoudre des problèmes personnels. Ils ont été état de droit ceux qui n'ont pas pire état de droit aux alatés, ceux qui n'ont pas éliminé état de droit aux alatés. Donc, nous avons dit état de droit où le biso bangunza to lindaka eza idéal eza aspiration na biso nyonso to bon acte ebandi bambongo ebumbi tobosana pepe teke buta mutu na biso nani Kamerhe azali pe na présomption d'innocence faut toyeba yango pe jusqu'à preuve du contraire. Voilà donc eza te ke soki oza ennemi
ennemi na ngai be na lingaka yo te comme na za zuzu na peta yo ngondo na moto te mais ba fait la kisi ndeko na ngai ba fait la kisi pardon non yango tozoloba te état de droit oyo tozoloba ezali kisi ya kinini ya bololo donc aza na droit ya défense na ye aza na droit ya bayoka ye na ba environnement moko mpe normal na ba kobrike bato te koforce bato te yango wana mpe état de droit toyebaka te yoka na yango yango mpe tokozoka mpe kaka mpe na ka ya ne mwana nseli mpe état de droit donc est ce que droit na ye tanke député ezalaki respecté ntango ezalaki respecté te yango ozomona ke tozokokoma arrestation ya ye ne mwana nseli yango ozomona ke tozokokoma na bafrustration oyo ne mwana nseli azalaki akomi nango eza mpe ndenge mona vitel camere donc comme eza procédure eza amorphe ekeli malamu ndenge mibeko ya mboka ya la république oyo ezali esalami ezala respecté donc yango wana ndenge nalobi na mokuse état de droit ezali idéal état de droit ezali processus état de droit ezali mpe état d'esprit donc ekende na lolenge esengeli ndenge mibeko ya république esengeli ekende ndenge wana moto nyonso aza na kati ifo amonana moto nyonso aza na kati akobengama kobosana te na état de droit bandeko na biso fo bacomprendre yango buta mutu kamere na mibeko ya mboka na biso présomption d'innocence nani bayokile te baprosécuteur bakolia na baévidence na bango mboka mutu kamere aza na droit ya défense ye mpe akobengisa batémoin na ye soki esengeli mpe ke chef de l'état abengama comme témoin na bamboka mosusu mpe esalama akobengamaka lokola témoin soki bato tozolinga état de droit ezalaki esika to korésoudre baproblème na biso politique non soki esengeli ke mutu songolo yo janki kikambo ozali témoin na kati ya procès wana na état de droit bakobengisa yo kopesa témoignage na yo mpona prosécuteur ou bien mpona vitel camere d'accord mbuta merci mbuta totikali na biloko mibale na kosangisa ngo mbala moko ya liboso tomoni makambo oyo bitumba oyo ezali entre FCC na nini na cash na bango nyonso nde bazopotana tomoni crise oyo ya suka oyo crise institutionnelle oyo bapotani mpona kotala ndenge nini congrès ekoki kosalama bitumba wana nayebi ke longi asi aloba eloko moko soki libala ezalaki libala bolingo te ezalaki libala boyokani ebongi bosala nini bobongisa yango soki bobongisa yango te ebongi bosala nini bokabwana na libala oyo towutaki nango wapi tokomi nango wapi eske tokomi na esika oyo longi alobaka divorce ifo ezala wana ya liboso mpona pesa ngonga na yo nyonso ya mibale tomoni mpe na ngambo mosusu bato baza kokita na mabele ebele bazali kokufa corona ye kopesa baexcuse ebele eske ezali corona ya solo to ezali élimination neni bolobaka élimination physique et direct mpona oyo bakoki kosala force ya mokonzi ya mboka mpona kokende tuna mibale wana matondo butamuntu biso bangunza na bukongo bayoko koyekola biso fo koyekola oyo babengaka makoko matatu bonzambe bonkumu ke mpe mayele alors na motuna oyo ya FCC na cash na kosenga na bango bayeba kaka kosolola na ndenge na bango babandaki kosolola naza wana te mpona loba baboma libala mpe bala na eza esika na ngai te mpo basolo na bango basololaki nayebi te nini basololaki mais soko lobi en tant qu'observateur moi na mboka parce que tout citoyen a un droit, le droit des citoyens qu'on appelle. Oyo koko pesa opinion na koko porter mutu na justice koko kanga mutu pesa ko lingi. Droit des citoyens. Donc dans tout na yo en tant qu'observateur, en tant que citoyen. Ce qui au monique c'est long kingunza. C'est non kingunza libala ce que zelaki ya bolingote lokola na toyebi ke zelaki ya bolingote nul ne peut s'en cacher. Toyebi ke FCC cache zelaki libala bolingote à moins que yo yebisanga autrement. Bon, le col les a bolingoté, mais basali yango, est-ce que il faudrait
ba continuer ko bongisa yango ou bien ekomi ngonga oyo il faudrait ba kabwana parce que bolinga ngo ezomana na te arrangement ezo sala mate pour intérêt ya famille ya mboka ba kata yango na nginde nazo précision wana matondo na esika wana ba mbuta mutu na miso balobaka eloko moko bamisite mpe na bolingo bapekisaka te bato balingana donc eloko nga nakoki koloba yango des fois mpe bitumba na bolingo elakisaka bolingo ya solo voilà bango moko basololaki nini bapromese nini babipesanaki bango moko bakoyeba bongo soki nayebisi bango bokabwana mobali alingi mwasi na ye omoni ke elobi ntango nakoya mwasi na kolinganga ata kopesanga fufu te d'ailleurs même soki tolandi base oyo epesaka mitindo mibeko ntango base elobi ke divorce tomoni ye mokonzi ya mboka alobi akoko divorce na bato na ye te bapartenaire na ye te wana nde sikoyo wana yango nalobi te bango moko mbuta solola bien bango moko bayebi place bakutanaki place balinganaki bango moko bazwa badecision na bango so bamoni libala mpe soki esimbi te bayebi so bamoni ke awa libala ekomi dega mpo na nga mobali mpe mwasi motu na motu akozwa decision ne nga naza wana te mpona baki bozwa decision boye uye bolingana mpe boboyana bon bango moko bayebi place ok mbuta mbuta lokola bolingo souvent ezalaka mwasi na mobali bakutani mbamzu na coin ya balabala mbamzu bakutani na ekala mbamzu bakutani wapi ti sukasuka ekomaka na baboti epuis na l'état bon ntango ekomi lokola mpe toza na état de droit soki ezotya kaka potopoto ne serait-il pas convenable et concevable que baya nango na maboko ya l'état kaka bazuzi oyo bazotya état de droit mpe basala likambo wana place mabe ezokouta muta mutu nanga batondo omoni bolingo mosusu eza bolingo babengaka nzatu kala kwetu na kikongo bolingo mosusu eza ke mutu mobali abimi ake mpenza na libota ya mwasi abali mwasi na ye bolingo wana oyo otangeli nga nayebi te soki eza ya ndenge nini mbuta muntu nanga d'accord donc bango mibale baza mieux placé ya ko bolingo ngo mpe soki totali yango mpe bolingo ngo oyo ekomi babenga soki ménage à trois donc kuna FTC kuna IDPS kuna cash donc pardon nini INC donc INC na IDPS eza na cash kuna ne eza na FTC donc ozomona ke bolingo ngo mpe eza encombré ok donc toyebi te nani aza mobali yango aza na basi boni aza na basi mibale aza na basi misatu voilà donc toyebi te donc yango place balinganaki mbuta na ngai na koyebisa ke na kimia basolola bayeba kozwa mais na tuni lisusu est-ce que état de droit na tuni lisusu est-ce que na ka ekomi kotya badésordre état de droit ekoki kointervenir te parce qu'il en est de trop mbuta mutu nanga état de droit nalobaki bien libala oyo ezaka ekomemango na civile soki okendaki na l'état kasi tokendaki na cour constitutionnelle ezalaki l'état te bandimaki yango na cour constitutionnelle mbuta bolimbisi mbuta mutu nanga bolimbisi bandeko bazongolanda ngai mbuta mutu tokendaki nango na droit te mbuta mutu na konti oza motu ya bwanya mpe bato bayekolanda biso baya bato na bwanya alliance ya bato eza prévu na kati ya constitution na biso te baaccord badile baaccord voilà eza baaccord ya bato mibale bagroupe basali accord na bango eza na kati ya constitution te bato bayokani na façon na bango moko bakoyeba ndenge nini bakotambusa yango eloko nga nayebi eza na kati ya constitution na biso ezali l'opposition est constitutionnelle merci ok bon mbuta mpo ngoke bandi kopusana motuna ya suka oyo olinga kosilisa lokola bato bakomi kokufa tomoni monseigneur Gérard Mulumba Kalenda akufi azalaki nani chef ya maison civile akufi juste après crise oyo institutionnelle ezalaki lobi awa tomonaki na ntango ya bic rouge
avion mobimbe bungaki na ba jeep na ba tunakati ti lelo de fois matanga musu salamate tozomona à chaque fois crise moko ezali entre ba partenaires et alliance wana na côté ya cache surtout IDPS Tshisekedi ba perte ezozala ba perte en vie humaine ezozala penda conséquente et loko nino kokoloba na likambo oyo et soki conseil ezali akopesa matondo mutamuke loka mutu na kokoloba boye na mboka na biso d'abord pour profiter de l'occasion de transmettre la condoléance à la communauté na biso congolaise na UK tout fait Matebele papa non Matebele ba tiki biso na moment très difficile donc molimo na bango était manakimia donc ça moment très difficile na kata communauté na kata mboka pe na mboka oyo elambi biso Royaume-Uni moment moko très difficile vraiment makanisi na biso eza na bato nyonso tout ba nurse ba docteur gouvernement na biso tout ça oyo mboka oyo vraiment tata nzambe azala na bango azala na biso nyonso tout abomba biso apesa biso makasi molimo bakoko na biso mfumu kimbangu epesa biso bayindo mpe bana na bato nyonso to na se ya moi kini ezala na mitema na mabota na biso vraiment oyo eza makanisi na biso ya kimia ezala ekokisama ok sikoyo oyo ezokoleka na toloba na famille présidentielle bien que ce soit sa famille politique biologique toujours compatir na yango vraiment elle est très difficile président de la République a traversé notamment tout chino mazo traversé un moment très difficile de là on a conseillé à Luka Bangunza pour la Congo les autres à biso na notre critique ce qui na liwu ezokoya esengeli ko benga bambuta za bantu bufanda bo solola bane mwana nsemi pe azali grand bunza ko aider et surtout kaza noko surtout kaza noko na kosenga bandeko oyo baza tout autour na mbuta mutu chilongo ko transmettre message soki akepa ya mwana nsemi mbuta muntu wana kufungola porte ya koyamba ye donc bien entendu les chefs de l'État étaient arrangés ndenge na kokosalela mpona kosolola donc loka rappelé na kokopesa conseil yango wana d'accord toza na moi mpe toza na butu donc chef de l'État azali mokonzi ya bawai mpe azali mokonzi ya bomoi aza mokonzi ya butu azali mokonzi mpe ya moi abatelaka mboka na butu mpe na moi abatelaka moi mboka na butu abatelaka mpe mboka na moi matondo eza na bato oyo akoko consulter ya moi eza mpe na bato akoko consulter na butu bien ke mboka na biso ekoma ya losambo ebele butu na moi yango nde esali mokolo ok matondo bien juste na 30 secondes soki oza na conseil ya kopesa bana ya mboka mpo tokabwana mpo ngonga na biso ekoki matondo mingi nao matondo na bana ya mboka nyonso tu oyo bazali kolanda biso tozali koyoka na kopesa conseil ya confinement ndenge ezalili surtout ndenge biso tozala na poto ya kosokola maboko chaque fois ya kokeba ya kozala ekenge me na bokongo tokosala te bambila na biso to kosambela kotindaka makanisi na biso na ngwetango na cœur ya soleil mpe conseil mpe na kokopesa na biso bata bokoko nye mwana nse balobaki sekele moko ya motuya alobi ndika ezali pe eza pe kisi mobimba donc ya koyeba komela cuillère moko ya café ya mafuta ndika na tongo midi na pokwa ekoyeba mafuta ya ndika mafuta ya mbila te me mafuta ya ndika ekosunga biso okosala te mpe ndenge tozokomona komela biloko ya moto kosala baexercice kolia mpe biloko ya bien biloko ya frais biloko ya vert donc balégume mwa moke mingi kotonga mpena nzoto baimine donc banticorps ezala makasi losambo mpe eza ya motuya mais
biloko corporel pesa malamu donc kolia biloko ya vert mingi mafuta ya ndika matondo mbuta monayebi keza awa mwa difficile mais eza dia information matondo yango leo nakolobanga moyena lelo matondo mingi mbuta ngimbi na biso matondo esika mbuta kasa zali matondo mingi esika bangunza nyonso ya BDK BDM bazali matondo mingi na bana ya Congo na ndenge tulandi émission na biso na poko na lelo tokomi vraiment na suka émission ezalaki elengi mingi kitoko mingi pe nyonso bolandi na kati ya motema ebimi na ndeko na biso mbuta ngimbi matondo pona ngonga na ye na banza oyo akoki koyoka ayoki oyo akoki kobenda biso tokosuka wana na poko na lelo ebele akoloba ezali ndenge mbuta ngimbi alobi bacondoléance lisusu na communauté na biso mobima na yuke tolobelaki yango lisusu lobi vraiment ezali mawa ngongo toza kolekisa etikali kaka biso to banda kotika banini archive mpona mboka ezala liboso pona bandeko na biso balanda alors tokosuka wana na poko na lelo tokosenga na bino lisusu une fois de plus ko aimer page na biso bana na bino bazali wana bazo sala baleki na bino bayaya na bino ba neveu na bino bazali wana pona kozwa relève ba jeune na biso balobaki ke ba jeune bazwa relève te bango bazali kozwa yango na baninga na bango ba mawaka Chris ba zenga mambu bazali ebele wana batabukanga bana bazwa relève ba ngimbi bazali bakasa bazali bazwa relève alors bo aimer page na biso bo sala nini bo souscrire na page na biso na nini na biso bo partager yango bo senga na bandeko ba kota ba sala nini ba zo yango mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Congo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Congo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi tosekanaki na mosolo ya mboka Congo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Congo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya nkasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi Congo nde mboka Congo mboka ya bankoko